ya muswa kaba ya bula. Kwati matabe ya muswa kaba ya bula. Dagi bangu kametiza kana batu babe kaba ya bula. Dagi bangu kametiza kana batu babe kaba ya bula. Wali delebe ya muswa kaba ya bula. Wali delebe ya muswa kaba ya bula. Sumukusu
Africa. Kwanti kwetabe ya muswa kaba ya bula. Kwanti kwetabe ya muswa kaba ya bula. Dagi bagu kabetiza kana batu babe kaba ya bula. Dagi bagu kabetiza kana batu babe kaba ya bula. Wali delebe ya muswa kaba ya bula. Wali delebe ya muswa kaba ya bula. Sumukusu Yenge Muzulu. Yenge Muzulu. Le 25 décembre, c'est la journée chômé payé. Sans nango, toyeba kangote. Bamsusu balobi za mbotama ya Yesu. Abotama le 25 décembre. Na Bible balobi avant botama bazala kotanga bamotuya ya likolo kokitana se. Tango ya botami babandi kotanga motuya ya se komata likolo. Yango sa lelo tozala na 2021. Boyede hein? Bosiko ndenge nini muto esengelaka banda ne bandeli akebotama sur le 25. Fala banda le premier. Doye fa banda le premier tina seconde ya premier. Mais akebisa biso le 25 décembre. Confusion to confusion te. Yango na kumukima wa yeko zipola ma bomba ma. Yenge Muzulu.
Monica Komono, Monica Kangwa Osono. Nuzisa bibi bikolo kana basiama. Basikama. Tata kana kunusisa ko. Côté
Felika makoka mama kaka na mitina miya mindele bana na ngai bayika mpiko na kotanga mokanda ya Bibilia kuna nemboko ya komona lokuta ememela biso mindele moyibi bakangaka ye na eloko ye aibi eloba mokonzi Kimbangu tokozala na mokanda na biso kuna ekozala makomia mabomba miyamba hindo mote ya koyako koma mpe koteya bahindo na mokanda oyo toyoki korale ya JACK Jibahindo boyembeli bahindo ti soki bahindo bakososola etumbo malamu te basi ekokoba yango na bouti koyemba ngeta maboko makasi mpona bango JACK matondo mingi na babiangami na biso ya mokolo mwa lelo bakambi ya bamangomba bakambi ya bayi mabele bayi mpe politique tozongiseli bino mpe matondo na bisika biso bino bovandi kolandela ngonga nde ezolingisa na biso tokoka kobanda manaka to mpe bongo programme na biso yambo tokosenga mwa bolimbisi na biangami na biso kolandela ndenge bozwaki balokasa kasi mwa bopusi ngonga epusani kolandela kaka boyebiki Afrique toza na kati ya fulu soki bango bautilize biloko na bango so ekomi démodé so ekomi démodé babwaki na Afrique tango bakobwaka wa biso toke kolokota na bilokos nde tozosalela yango leta babanda koarrange bainstrument baarrange babisika nde epusi biso mwa ngonga nde tokosengela yango mpenza bolimbisi matondo mingi tokolikia mpona kokota na sikisiki ya manaka na biso na kozelaka mwa makambo mibale misato oyo kokomela biso na mesa ya musala nde tokopesa esika na chorale ya ACK chorale centrale matondo mingi
quand même ce qu'il y a beaucoup. la mbote boni bino pe santé. Mbote bapandisa bokolongo no banzoto bakati batozali malamu. Lelo tozeko sepela bongo 100 ans ya bilaka ya mfumu Kimbangu awa na mboka sana. Ba impression na bino na ino ya moto kota na mwa kuzingo yetu. Batondo mingi po kamba te ezali mokolo monene mpona bomoi ya lokoso moyindo esengo makasi mokolo yango wana ya 1921 soki ezalaki boye tokoleki ya ete bayindo monasi babika. Meso Gianzila Fumukusu kia mnzala mpanda na Ngola Mokambi ya bakambi ya kati ya religion africaine elongo pe bongo na bakambi ya bamangomba baso bango na bazali kokota baso totelemi mpona koyamba bango banengo abi yeki biyeki batata tobeti maboko makasi biyeki lelo eza mokolo esengo makasi mpona biso Baindo Paso mokolo esengo soki Baindo Paso bayebaka ntina ya mokolo yango nde tolingaki totondawa espace engaki ezala moke biyeki maboko makasi
makasi maboko makasi mpona bakambi na biso ya Mangomba bayebele biso na esika. Matondo mingi yenge muzulu yenge vantoto matondo mingi wana ezalaki bongo bokoti ya Nesongia Nzila, bokoti ya papa Menga bokoti ya papa Kimbondo soki tolobi to banda kotanga bakombo kobenga biso ngonga bokoti ya bakambi na biso ya Mangomba tosepeli komona bango matondo mingi na Nesongia Nzila, matondo mingi na papa Menga, matondo na papa Kimbondo, matondo na bakambi ya Mangomba na biteni biso touti, matondo na batata, matondo na banengwa, bamama bilenge pe bana, matondo na bakambi ya mabele, matondo na bakambi bayi politique, matondo na biso banso na komona katina ya mokolo ya lelo nde ilingisi na biso tosangana wana Manasanda bongele meso esengo te soki opona mate yasi kokosangana wa lelo ndenge tosangani awa elingi koloba ete biso baponami biso bana ya solo ya fuki oyo toyebi tina ya mokolo ya lelo yango elingisi na biso tokoka kosangana nde na yango manaka lokola tokotisi bakambi na biso manaka na biso ebandi mpe na bozinde bwa yango nde na kolikya tokosenga na baso soki tokoki kotelema mpona koyemba nzembo ya lokumu ya mboka. Telema mwana Kongo moko mibale tosangani na pasi tosangani na bokasi mpona bonsomi tomona elongi engumba makala mpona yango tokamata lolenge malamu naki bato anguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yema nzembo lokumu na bino bosangani na lolelo kumisa bendele nayo ya tina ya bonsomi Kongo epambwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotondisa yango pe tokobatela monene na yango mokolo matuku misato na sanza ya motoba mokolo na moi ya kimia mokolo na lokumu zala na nzenenenge mokolo mwa lokumu peyandai ya bonso mitokotikela bakitani na biso onalibea matondo mingi na bokosi boso tokosenga na Nesongia Nzila papa Menga papa Kimbondo soki bakokozwa esika ya bovandi bakambi ya Mangomba mpe batata bamama bilenge mpe bana baso tozwi bisika ya bovandi yenge muzulu yenge vatoto yenge muzulu alelo Fumukimbangu eyandie ingeta mokolo ya tina
mokolo ya lokumu, mokolo ya bokasi, mokolo ya elonga ya biso baindo na kombo ya Fumuki. Matondo mingi toko sote to toko pumbwena na biteni mosusu te soki toko banda na losambo te ya bufungoli kusangani na biso ya mokolo lelo nde balosambo na biso ya bufungoli bosangani ya mokolo lelo ekosalama na balokota minei ya mboka na biso nde na yango toko banda na lokota ya Lingala esika kani ekosalama na bandeko ya Vuka Mabundu. Ndeko ya Kimvuka Vuka Mabundu bamilengelaki mpona kosala losambo bakoki koya kosala losambo ya bufungoli bosangani ya milulu ya lelo na lokota ya Lingala. Totiki esika na bango. Yenge Vatutu, Yenge Monazulu, Mukimbangu tunanonga Mukimbangu, Tokoti na kati ya libondeli pona kufungula maye ya lipamboli ya Mvuluzi Kimbangu. Botosi na novangi ya Zulu Ntoto mopesi na bomo ina mabele ya Afrika elonga pe kimia ya Mvuluzi Kimbangu oyo lobelaki na 4e génération ete lo posumoyindo ekoyeba nzambe ya lipamboli na bango okoluka kopesa pasi kasi bokokoka te matondo na yo otindele biso banwani onvita baesengo ya mabota pe kimia tika na tango oyo maye tosangali tosala ezala ya lipamboli pe ya mayele mokonzi Kimbangu kozala mosika te yo novangi alendo ngwe tangu oyo kitisaki moi ya lipamboli tika tozala ba bénéficiaire ya esengo pe ya mayele Mvuluzi Kimbangu dia tungu na banda na biso pe suka na biso elongo na balongo bantumwa bambasi ya lipamboli tobeli la katango na tango tika ezala se tukunda ingeta matondo mingi wane zalaki losambo ya bufungoli milulu na biso ya mokolo lelo na lokota ya Lingala nde tokoleka na lokota ya Kikongo wapikani losambo yango elengelami na bandeko na biso ya Aseka. Yenge Muzulu, Yenge Vantoto, Ika Usambila. Kutifuta la fundi ya matondo kwa nge wamba wapungu tulendo. Nge wafilatata Kimbangu mukala Mvuluzi abeto bandome. Mana makalonge la vafuluki, imana mameni luksa kama mvu. Tuizidi mukembela, musani sina be no batata bapungu tulendo. Bi kantemo eno wakala bavumeki. Bi kalendo kieno kaya la vumaga. Mbadukulu yembansulu akinzo wa utambikiri umumokme. Mamo chitulumbele momo na kumbangita Kimbangu kadinge Mvuluzi. Yese Mayangi matondo wane zalaki losambo ya bufungoli milulu na biso na lokota na biso ya Kikongo nde tozali kopusana na losambo ya bufungoli milulu ya mokolo lelo na lokota ya Swahili nde wana tokobenga Kilandi Nyembo Muyauli po bafungolela biso losambo. Balongonke Alelo Alelo Fumuki Kimbangu matondo mingi lelo ezali mokolo tozali kokondola bongo mibumu kama
uta bongo masakoli ya mfumu Kimbangu na lokota bongo ya Swahili. Banso tosambeli. Tunarudisha akisanti na kushukuru Mungu muumbaji wa mbingu na dunia. Tunarudisha akisanti na kushukuru watakatifu wetu wote kuanzia na Yaki Mpavita, Mutamachua, Yanvita Nkanga, Nekodi Mpwanga, Mbuta Lumumba, Nitutiliatia, Nengwa Nzinga, Nengwa Mafuta, Nengwa Gotime, Nengwa Mankenda Ntamba. Tunarudisha tena akisanti kwa mtumishi wenu Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu, Mfumu Kimbangu. Ule mwenyewe aliitika tena kufungiwa ndani ya kasho miaka 13, kupikiwa fimbo usubuhi na magharibi mara 3 kwa siku. Mfumu Kimbangu, tunashukuru tena kwa hii wakati, kwa hii kipindi mnatupatia tena moja wa mwenye kuwa kufufusha tena mambo yenu. Nelson Nyanzila Kumukusu Kiambu Zalampana na Ngola. Leo tunakutana kumugini ya Mbanza Sanda. Tunakumbuka tangia murisemaka, muritulakaka chibantu beusi. Mbanza Sanda leo tunaenesha miaka 100. Tunaomba tena nguvu yenu ikuwe ndani yetu. Tunaomba mkuwe na shehe pamoja kufuatana vita tuko nayo. Mutulinde, mkuwe na shehe pamoja. Vile tuko tunakumbana vita, mutushindie fasi yote. Tunasimamia mapepo yote ya adui, ana na nguvu hata moja. Leo tunakanyaka bulongo ya Mbanza Sanda. Sisi wote tunakutana hapa, sisi watu wausi. Mfumu Kimbangu, tusaidie tuwe na shehe pamoja. Usituache hata saa kiloko, hata dakika moja, tuwe na shehe pamoja, kwa sababu tuwezi vita yetu kunayo. Mtu mweusi arudie kiongozi ya udongo wake. Isande Matondo wana yazalaki losambo ya bufungoli milulu ya mokolo malelo na lokota ya Swahili. Ndebongo toleki na lokota ya Shiluba. Isikakani tokobenga kilandi ngeleka chimanga wete bako akusala biso losambo yango. Balongote alelo Vuvam Mfumu Kimbangu ya solo tosangani banso awa na mboka oyo Nsanda na kombo ya Mfumu Kimbangu mubikisi ya Baindo. Babengi biso tosala losambo na lokota ya Chiluba. Nzoka nde bamokili balobakete Mfumu Kimbangu aza ya Bakongo. Makambo ya Mfumu Kimbangu eza ya Bakongo. Boni kota susu lokota ya Chiluba na kati. Mfumu Kimbangu na mboka oyo mokolo oyo wana alobaka ete na tinda maki pona kokangola peuple ya Kongo pe Baindo banso ya mokili mobimba. Lokola Baindo banso ya mokili mobimba kati neteli moka Baindo lokota mokomo nango Chiluba nde lokota wana ekosala losambo na ngonga oyo. Nde na tina wana banso tokozala lolenge ya losambo. Tosambila ibonso. Tukutumbisha tukole tosakikila tatu mufuki wa juli nukuloba. Mwikatishwa byonso bitu bimweneka ni bitu kabimweneka bichimu kulumulo kwa wabankambo betu. Munyijiba katangi chishika chimakinda wakwendele machunda. Fitune tosakikila tunutumbisha neno bakole betu bonso ya Yaki Mpavita Mbuta macho ya Vita Nkanga. Ni neno bonso kwa masheno mushinga mukolo anuvubita buje kumacha pasha kuloba. Munga chimwavita mine ni inuvubita buje kulwanga. Ebalu pandu nijishika mimi tabafike babulu babujime tuneleta sekajili kabiji tunutumbishe nini bakoli bankambo betu bonso walu bwase nini nakalele baleji betu nakabalama bwase bobu babuchi kondo chabu
batulele batulama wasetukana mutu bamwene shebo ujitu kwejalelo kiwaluka ibijibu mweshebo ibwase kwikala kwetu kwikala kwa bankambwa betu bulele tatu mufuka juni buloba vichi mukulu bankambwa kwa kama ne bwase to tibale benu bafika tuvuba jiminejila kiwaluka wakati tutumina mfumu kimbangu bwase atufinga je kaba kati washibinila kabichimuchi kondochi nutiba tutumine mikenje na bifuki kujimuntu mibuwenu fumu kusu kya muzana pana na ngola muleji wanjila bwase atubeshe bujumuluji kai bujumwa ko butonzeshe bwase tumanye mine moyi ni lupandu lwetu betu bafike lunjani mujinja mfumu kimbangu kibwaluka inu voji yenju nubikila jinutumbisha memi mwane nungeleka chimanga ujinubikila kulele kulondela kule jibo kwani kubakwa mamadi kubakwa nzubula umve jine jani memi mwane nungeleka chimanga jani jiluku nubikila kabji mfumu kimbangu kulondela bijila bienu kulondela usokola kwenu kuluvuba basokola pancho babuloba umusokolo wansanda uletu chibati sanga mujitego jalelu jaji kumi mwanda wa chitema bijimu binunu bibujini matuka bijini makumya bijini umwe jitu ukaye jitu tuvuluka bipita bijimu lukama uvumu musokolo ufumu kimbangu mwamba malu akusokola moyo wabafike ningene lwafika wa moyo wabubulu babushimu kiwaluka tujibati sanga muchikondechi kujitukuye jalelu katataka tujitukubikila ufumu kimbangu tunubikila yaya kimpa vita nguta machwa yaya vita nkanga nguta lumumba ilungambiji inenu bakole bene bankambo betu bonso kulondela vitini vubonenu balangani tangile eto tibale bene bafika kulondela invita ivu fumu kimbangu lelweu utufisha malu ambusu kola mbu moyi wabu nibufuike ni bumutu babafika tangile antapi ni makenga ijia tungunuka mkachi mwabane bene bafika tini chikondochi batoka bajiba tungunuka kutushibeye ni bingoma ni manga amapi ni maluonso akubatushibe nawo uchikondo chuvuwe mwima nabo kutukebela lufandu ni bomuntu bwetu kibwaluka kitukubikila ufumu kimbangu tini chikondo kai nitutungunuka kwikala ntuke ngapasho buluko owa kaka kinshibwa bichi matuku makunyasa tumuka chimwa buluko bwese tetu bana benu bafika tufete lufandu kajibwaluka ile lwekunye kwa bichi mundu kama tetu bana benu tujwa tutungunuka kuke nishiwa fasha buluko kibwaluka kulondela kisanga jetu mujichiko jalelo tujitukubikila mfumu kimbangu tunubikila nenu bonso bakole betu ni bankambo betu bonso nujukubajani bwase nwikale munga chimwetu mujichiko jalelo bwase chikondo chivu chikondo cha bilaya chivu chikondo cha masukulu kajilelwehu chikala chikondo cha chikumbaja malu onso anuvunenu batulaya walufa ni mbubu wafika bonso kibwaluka tunulomba fumu kimbangu tunulomba bankambo ni bakole betu bonso ikala inubanga nenu jisanga jaji kujalelo chibiru jaji kujalelo banga inetu tungunuka inetu nilokushikije netu kibwaluka yetu tunulomba ikala imunga chimwa balombo chibetu ikala imunga chimwa bane beno bonso bita buja kwa kufeshe jibo kwa kumva maisha yenu ajitu kujalelo kibwaluka yetu tunulombe bwase fumu kimbangu itabuje bwase nyuma webo wabukole ni bukalenga atulombole atuendeshe munga chimwa jikumbaja jisoni jishinga jebe takushikishiko lumba nkonyo ni bankalo ni bankamo betu bonso ujinja mfumu kimbangu mukalenga ufanjisho wiki bonso ito akamba kabijini isande totonda matondo matondo mingi wana ezalaki balosambo na balokota na biso minei po topeselaka yango lokumu mpe tozalaka fiere na yango kasi toyoki ata biyeki te mpona kosepelisa bankulu biyeki maboko mpona kopesa lokumu na kibopiso matondo mingi na bakambi banso bofungoleli biso manaka ya milulu ya mokolo mwa lelo na balosambo kolandela balokota tozongiseli bino matondo yenge muzulu yenge vantoto
matondo mingi tozali kopusana na kati ya manaka na biso nde tokomi na ntango ye tokoyoka mo ya circonstance nde eteni ena tokotika yango na CG Papa Timba Mpanzu mpona bapesa biso mo ya circonstance. Honorables députés nationaux, Monsieur le chef des secteurs de Lonzadi, Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, les invités tout protocole confondu. En ce jour, une année de plus vient de s'ajouter sur notre parcours dans notre quête de nous rapprocher davantage de notre prophète Kimbangu Diatunguno et de nous ressourcer auprès de lui, sauveur de la race noire. Nous rendons grâce à Dieu Tout-Puissant, le Créateur, Wamba Mpungu Tulendo, nous rendons grâce à Dieu Tout-Puissant, le Créateur, Wamba Mpungu Tulendo, qui, dans sa splendeur incommensurable, a daigné nous accorder ses bienfaits et fait que cette journée soit une réussite totale. Nous remercions le sauveur de la race noire, Kimbangu Diatunguno, tous les saints, le génie, les ancêtres et les Ngunza qui, en synergie avec le sauveur, protègent le regroupement de religions africaines, notamment Donansimba Vita, Twalani, Matai Mwanda, Nembumba Samumingi, Mabwaka Mpaka, Ipadi, Yoko Mayamona, André Matua, John Mantue, Bengo Bengo, plus ceux-là qui ont contribué à lutter pour libérer la République démocratique du Congo en particulier et l'Afrique en général. Nous remercions également toutes les autorités ici présentes et ceux qui ont bien voulu se faire représenter par leurs collaborateurs, qui, en dépit de leurs multiples occupations, ont accepté de venir fêter avec nous, donnant ainsi un cachet spécial à cette manifestation. Nous saluons la présence de toutes les églises venues partager avec nous ce moment ô combien historique. Au nom des chefs spirituels et représentants légaux du regroupement de religions africaines, soyez le bienvenu. Honorables députés nationaux, Monsieur le chef de secteur de Lunzadi, nous ne saurions dire à quel point nous ressentons l'honneur et le privilège de vous recevoir en Bandansanda afin de participer au centenaire du message du prophète Kimbangu Diatunguno, lequel message va vous permettre de vous imprégner de la vraie histoire et vision du prophète, de raviver vos consciences face au choix opéré pour une future gestion de l'intérêt général et enfin vous susciter de l'espoir, tant qu'il est vrai qu'à la croisée de chemin, la République démocratique du Congo doit opérer un choix pertinent entre le néocolonialisme qui continue à la menacer et la réconciliation avec le prophète Kimbangu Diatunguno, sauveur de la race noire par le biais de nos ancêtres et génies indomptables. Nous citons Bengo Bengo et tant d'autres. Honorables députés nationaux, Messieurs le chef de secteur de Lunzadi, 10 septembre 1921, 10 septembre 2021, voici 100 ans, jour pour jour,
Mfumu Kimbangu Diatunguno a passé son message dans ce lieu historique où le Sauveur, outre le roi divin, a prophétisé in globo l'avenir de notre pays en particulier et de l'Afrique en général, tant sur le plan spirituel, économique et politique, ainsi que les comportements des dirigeants africains face à la gestion de leur pays. Il nous revient donc de faire le bilan de son message, voir ce qui est accompli, ce qui est en train de s'accomplir et ce qui ne l'est pas encore, lequel bilan vous sera présenté par l'envoyé du prophète. Mais avant d'y arriver, il est important de brosser les tableaux que présente la RDC sur le plan spirituel, politique et économique. Sur le plan spirituel, nous n'avons de cesse de rappeler que la République démocratique du Congo a tout. La spiritualité, les bonnes lois, les intellectuels avérés, de richesse du sol et du sous-sol, et que c'est elle qui portera l'Afrique vers une destinée meilleure. Mais curieusement, ces fils ont le malheur de n'utiliser que la religion d'emprunt. Partout au monde, ces fils sont les plus humiliés, et pour cause, jamais ils n'adorent leur propre Dieu. Ils ignorent leurs coutumes, leur culture, leur alimentation ancestrale, leur manière de s'habiller des Noirs, et ils sont contraints à la prostitution. Ils s'exhibent dans des spectacles de danse obscènes. Le Congo passe pour un pays nul. Sur le plan politique, le pays mourit lorsqu'a été reniée sa propre spiritualité à travers le baptême chrétien. Depuis lors, le pays est dirigé avec les mensonges, les divisions, de la haine, de fétiches, de la sorcellerie, de la criminalité, le vol organisé et tant de vices plus laids les uns que les autres. Le respect que l'on doit à la RDC relève de ces lois. Les lois sont imposées au peuple avec comme conséquence le désordre, la mésentente sur tout quand ces dirigeants sont hors la loi. Sur le plan économique, l'économie est extravertie. La population manque de tout. Un exode exponentiel, une immoralité écœurante, une scolarité médiocre. Le Congolais est devenu une personne peureuse, malheureuse et craintive. Il cherche un monde à lui, car il n'a plus encore d'espoir ni confiance qu'il est homme. Il manque d'habilité. Honorables députés nationaux, Messieurs le chef de secteur, nous voudrions ici vous dire, sinon vous rappeler, que l'indépendance de la République démocratique du Congo et de l'Afrique est l'œuvre du prophète Kimbangu Diatunguno, en particulier et de tous les Mbunza qui l'ont accompagné dans sa lutte, y compris les 37 500 familles relégués à l'Est. Ils ont connu des souffrances atroces. Grand est notre étonnement et regret de constater un oubli intentionnel de tous ces mondes. Ils demeurent abandonnés injustement dans leur triste sort. Ils sont marginalisés, discriminés, sabotés et menacés par les agents de l'ordre lorsqu'ils travaillent dans leur propre champ. Nous ne savons plus où nous devons aller. Honorables députés nationaux, Monsieur le chef de secteur, que faut-il faire face à ce tableau lugubre que présente notre pays?
il nous faut prendre conscience. Or, la conscience ne vient que de la spiritualité. Il nous faut donc captiver l'amour des ancêtres et retourner à la culture du pays. Congolais, Africains, nous vous exhortons à suivre votre spiritualité. Car le vrai créateur et le vrai envoyé n'envoient jamais le mal à leur famille. Le risque est grand de demeurer sous la malédiction au cas où vous éprouverez de la honte à prier Dieu que Mukimbangu a célébré, honte à suivre les prédications de ce sauveur de la race noire et de son envoyé. Vous avez l'obligation d'être en communion avec le Créateur, Wambam Pumutulen. Approchez-vous de lui. Le message qu'il vous a envoyé est le sauveur Kimbangu Diatungunoa au travers de son message en ce lieu le 10 septembre 1921 qui sera explicité par son envoyé. Nous vous invitons qu'à ce jour, vous, hommes noirs en général et Congolais de la RDC en particulier, de chercher résolument la voie de la bénédiction des saints, des génies et les ancêtres qui sont issus de nos ancêtres Osiris et Isis, c'est-à-dire Zalampan et Kengelufo. Appliquer leur sagesse afin de construire l'Afrique et le Congo. Cher Ngunza, la date du 10 septembre 2021 doit être considérée pour nous comme journée d'amour, de joie, de bénédiction, de la réconciliation et de la réparation pour tous les Noirs pour aller de l'avant. C'est ainsi pour que nous gardions cette autorité ou la mission que nous avons eue sur le plan spirituel, politique et économique. Nous devons effectuer un pas en arrière, tourner nos pensées vers l'endroit est venue cette indépendance et nous souvenir des souffrances que les Ngunza ont endurées. La journée du 10 septembre 1921 fut celle de regret et de tristesse pour notre Sauveur. Voyant comment nos ancêtres ont été trompés par les étrangers et amenés vers d'autres cieux pour devenir des esclaves. Nous devons savoir que c'est le prophète Kimbangu Diatungunoa qui a reçu mission de Dieu, du Créateur, afin d'éclairer l'Afrique et de délivrer l'homme noir de la main du colonisateur. Valorisez donc la terre de Mbanza-Sanda, valorisez le message de Mbanza-Sanda et suivez le livre sacré de Mbanza-Sanda qui sera exposé par l'envoyé. Le Congo sera béni et l'Afrique aussi. Tenez-les pour dire. Nous vous remercions. Yenge Muzulu, Yenge Batoto, Fumukimbangu, Fumukimbangu, Fumukimbangwe. Maboko makasi pona biso ba. Matondo. Tout le monde koyoka mot de circonstance ya musangani na biso mokolo mwa lelo zomi na sanza ya libwa
Mibu kote balé na tukumi balé na moko to le 10 septembre 2021 wapikani mubu mokama utama fumukimbangu basalaki masakoli pe losambo ya kafu pone tubalobiko ebe posomo yango wana ndeza tino tosangani yao esengo te baitana biso ya Afrique soki bakozwa mokolo ya lelo ezalaka journée chômée payé ekozala mpe malamu boto boye te matondo mingi fo tosenga yango tozali kopusana na manaka na biso esika kani tokoyokama ya motuya to mateya oyo ekopesa biso bososoli ya kososola to komanyola ntina ya mokolo molelo to masenga na yango kasi yango ya kotika esika na motei tokotika na esika na mateya na nzela ya baloyembo tokoyikila tokobenga oral centrale ya sika topesaki lo baloyembo mibale me boyembaki moko bomiyembelaki yango deja sikoyo bokoyemba loyembo moko nsima ya choral centrale ya seka kopesa biso loyembo moko choral ya ndinga pemba kalonga choral centrale bokomilengela mpe mpona kopesa biso baloyembo mibale kasi kosala ngo mpenza na mwa lombango matombo maboko makasi mpona programme na biso tobeteli bango maboko makasi mpenza
ya kivuka vuka mabundu tosala na mwa lombango ya bandeko na ngai ndenge bandeko bakoliste na biso bazosonga tobeteli bango maboko makasi mpona bakoliste na biso na kolongo kitoko bayembeli biso na baoyo tososoli kikongo te toluka bandeko mpo balimbolela biso boyembo bauti koyembela biso eza si na ntango ya biso bayimbo tosangani mpona kokembela mpe kokomisa mikro na mbele toza na fulu bon foti te tobali mpena kosala te tosalelaka biloko ya bilokosi oyo bandeko mosusu babwaki biso tolokoti ti tokovandisa mfumuki bango na centre ya bomoi na biso nde wana na kati ya masakoli balobaki mokolo moyindo akomiyeba akosala bingumbeko ekokamwisa mokilimo ole tosalela poso oyo mpo toyebi mfumuki mbango te mokolo tokoyeba bango mpe tokomiyeba tokosala baoyo bato bakotelema te matondo mingi korali ya kivuka bavuka babundu ndenge bandeko biso tozokota tosala ngonga toyemba elongo na bandeko na biso ya kobali tosepela mpe elongo na bango bango nde bazoyemba melo oyembo wana ya biso banso bongela biso ingeta
Ndombe mingi maboko makasi ipo na kurali hapo kama bulu. Maboko makasi maboko na tenda ndoko na ngato sana banza sanda. Bisemo ya boye sobi ya banza sanda tebi sida mushiso za. Maboko makasi. Koral ndinga pemba balunga kwa central. Wewe kuposa biso balwembo mibale na mwalo mbango. Itanga jamono jimangu jatangulu na kumuna Ubu jamono jimangu kabelo mukanda ndombe Itanga jamono jimangu jatangulu na kumuna Ubu jamono jimangu kabelo mukanda ndombe Itona jamono jimangu jatangu Imanisa Rutala fasi ya mwana mukuma jange ndombe Itona jamono jimangu jatamu Imanisa Rutala fasi ya mwana mukuma jange ndombe Mono ya kangwa ya fiba Utiza tanu Kasi kisaluja tata kabale na jokangako Moro ya kangwa ya filo Kutiza tandu Kasi kisaluja tata kabale na jokangako Ya mwese sanzunguye kwa mamuku majandombe munzayai Lutala saluya lusongera bana luvila kende Yamwese sanzunguye kwa mamuku majandombe munzayai Lutala saluya lusongera bana luvila kende Ndombe luvila kende mamosono Ya lusongera lutala saluki bebele bana Ndombe luvila kende mamosono Ya lusangera lutala saluki bebele bana Ndombe luvila kende moto asima mamuzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe luvila kende moto asima mamuzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe lukotele mumabundu matenda muzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe lukotele mumabundu matenda muzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe luvila kende imvulu zingeno mamunzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe luvila kende imvulu zingeno mamunzayai Lutala saluki bebele bana Ndombe lutale saluki bebele bana Ndombe lutale saluki bebele bana Ndombe lutale saluki bebele bana
Beno
Maboko makasi na korali na biso ndinga penga kalunga kitoko bopesi biso maboko makasi na bango